bota tangwe hein ubanza kanga bo moinanga ete awa osena zalini ni tama peko kufase ndenge moko nyoso tango nyoso nazali ko banza bo moinanga e osoko milobelati na tunyo kesyo yo na se ozanani. Amen. Ete awa ose nazali nini ozalaga nini olobi kutu nani ete nini eza lokolo eloko bongo te doza lokolo eloko ozali nini to ozalaga nani kobotama na kokufa eza lolenge moko me mutu a comprendre parole te eza pratiquement impossible aloba ke na kobotama na kokufa ezala ndenge moko est-ce que eza normal. Mais mutua ya molimo a comprendre que liwa peza ko bota ma mobimba. Do ozano passager tso fani wana. Toza baleki nzela. Tata yoki ma wana bolingo na ye ayeko like nzela. Oye kumbaka batu na lola. Do soko ye na kati eglise oyo eza na ngo nzela po mukolongano te ko kende to mona mboka na ya. Soko ye ba ngote ye baka ngo. Oye eza na ngo nzela ya lola. Ndebo omona na wana boko mona mususu pe akei eza normal mutu na mutu azana mukolo abotama na ibike mutu na mutu eza mwa passeport bosana date de naissance na ye ya mona bosala ka anniversaire otuni asali nini anniversaire pona nini mukolo abotama me mwana liloba ya solo o ebi doctrine asala ka anniversaire te. Amen bota. Eza abomination tant oyo eza sous temps ya ko sepelisa kanzoto te to komi na temps ya la crainte de l'Éternel parce que mokolo oyo ko kufa oyeba kango te a tso fanwa na soba like so that na jour na mois na année ko kufa oko koma suna kimia te oko ma mal à l'aise parce que mo deja ke kalate na zo kende même mutu na mutu azana mokolone o kende o mokolo a prepara. Bokoza la nande ko akei eza mukano na yao. Oya kotika la libanga likola libanga na mukili oyo azate. Alo tito ye na kati na liloba tozo bongisa avenir na biso nengo bongisa avenir ya mwana. Foko pe bongisa ka avenir ya molimo na yo. C'est pour cela Jésus employé ki momoko oya ko blasphème contre cet esprit akoza la pardonner te même ni a siècle à venir. Donc nous avons aussi un siècle oyo toko kende toko vivre ka awa te eza na siècle musu toko kende donc na siècle oyo yo ozali malgré na mokili babengi 21e siècle mais terre eza ka siècle moko toza su na siècle musu toko kendaka na siècle oyo yo ozali soko bongisi te kuna pe okobonga te bokyango hein amad du Seigneur le bota. Donc bolobaga esengo na biso kozala wapi na se ya mokili esengo eza na ngote ata ozana mbongo ata otongi ata olie ata omeli ata olati esengo eza te ya moni lom alaxibino zembo esengo na biso ekozala na lola alaxibino pasi na mokili ekosila kate nzambe nanga pesanga piko ozo landa lilo bapo pase sila me okozo nga no sima même na nati pasi problème na mute sila ka soki akufi so okufi te problème eko sila te pasi eko sila te miango eko sila te bitumbe eko sila te boki yango hein me toyaka na eglise lilo ba pourquoi na musuni pe nkolo abatela toyaka awa pourquoi Zamba pesa mpiko. Toyaka na liloba pourquoi apesa boyebi bososoli pe molende. Parce que so komi mopone mina nzambe kolo akoboma moyini na yopona moyenge bene na ye. Boki ngwa hein? Do ezana mutu moko te akotelemela yo. Ezana mutu moko te akotelo frontière. Nkolo akoboma mutu wana poyo ozala na kimia. Mais yeba ngo na mutu ata nkolo abundelinga lobi na kokende. Doko yana liloba na loyenge te. Moma oto komi osali 10 ans, 15 ans, 20 ans na liloba.
mais changement sur les actes à moi passe et belé bazonga sima po oya yeli azui yangote orbino obo yeli si bozui yango mais live et gozala soko kufi yamona katina liloba ba normeza et belé bandeko. Donc prophète Alexi Nyonso et logo etika li pona biso mise en pratique. Alors mise en pratique ça passe bana liloba to fandeli mingi mise en pratique na péché. Mwana liloba mingi ayebike soka tiki musuni pona ye alongi. Fongola mateo ibien nano longite. Amen libota. Oza deja na katikati ya elonga. Nazwi mwa ba exemple amuke mutu asosoli liloba anniversaire la kosalate. Awa ba oba salakate bazate. Na kati ya liloba eza la mwasi na yo, eza la mobali na yo, eza la papa bota yo, eza la mama no, eza la mwana na yo olingaka mingi. So inkola bengi ko tangisa mpinzo lite. Boye bakango. Amen. Nazolo bana doctrine ya liloba to le lare bembete. Boye biango. Na lobi bi eza la papa na yo, mama na yo, mwasi na yo, mwana na yo, enfant chéri, akei. Na doctrine liloba ko tangisa mpinzoli yeah. To komi deja na niveau ko longe loko wana parce que na musuneza trop dur muto fanda ki na ye ozala ki na ye olia ki na ye omela ki na ye mwana olinga ki mingi me alongwe me na ndenge ya doctrine liloba ko tangisa mpinzoli te yeah. Skobino na bibembe bolelaka te. Si vous avez un mot, vous avez un mot, vous avez un mot, déjà la doctrine, vous avez un mot. Vous avez un mot, doctrine avez un mot, vous avez un mot, vous avez un. Amen. Ba point avez un mot, vous avez un mot. Yamoni bande un ba comprena makomi wana ba joviste bango balela gate. Oh na liloba siko bino boza na deux messages. Ezoteyama à la fois. Malgré tout le baga, il y a un seul péché. Mais surtout que pendant la logique, tout ça n'a deux péchés. Péché sans S n'a péché avec S. Oh, tu bengaga iniquité. N'est-ce pas vous comprendre? Parce que iniquité aussi, c'est un péché. Ils ont masumu. Tout ça n'a masumu, n'a li sumu. Alors, surtout le bi masumu, n'a français, ezunini. Les péchés avec S. Ce qu'on a dit, le bateau télémélé mingi, n'a les péchés sans S. Oeza avec S. Pour n'a pas le bateau, moneza n'a pas de tinade. Na logique, moi n'a le bateau, moi n'a le bateau, il faut tambour la gana de ordonnance. Ba église au bouta, batia n'a pas de masumu. Et dans l'église, mon côté était à la moutoua qui est de salamabé. Non. A ta pasteur, on voit Simba, dit Simba, Simba, mais à relaxer un peuple, ma lame. Bosse moté? Et si ka bouté à bate, yabino déjà, ma soumou. Sauf que, na logique, na nature, na physique, batoua na pe, kota iniquité, baza ma kasi. Amen. Povo du Seigneur, primando na mesma tecla, a vinda da palavra de Deus veio para poder nos preparar para. Do boi para bater a doctrine. Na katina de loba, e loco nion soko sala, e sala ka e loco. Tu lani malamo, hein? Longola langage, moi na zambe ko zana langage te e ko sala e loco te. Te, tu e sala ka e lo, mutu aliaka musunite e sala ka e loco. Mutu pe aliaka e sala ka e loco. Mutu akena kana ba iniquité mingi e sala ka e loco. Ope akendagate et salaka eloko. Bogangwa? Amados do Senhor, convém que saibam.